Et leur esprit est marabobo moto moité, mal esprit. Attends, mon arrière, merci. Mais le loba magoro do bambisi, ba michopi, ba nani, ba jeko, ba mounion soit comme il couvane dans la carte en tout à battu. Tous au monde a ba miracle, ba pasteur, ba zosta, la tango midi pourquoi? Yon dima, mais plus tard au Romani nige, n'a la gueule du boum. N'a pas que le roman côté, si qu'on a dit quoi, il va vérité. Ok. Église Nabiso, tout en église, homme de Dieu dans la RDC, Azati. Oh. Okay. Il y a des vrais pasteurs et des faux pasteurs. Tu reconnais que non, vrai, non, fondé. Tu es un peu plus en Zambé, 5 ans en Zambé, Zambé, tu es un peu. Tant que l'anga pasteur ni la gimbangi se basse bakangai. Pasteur ni la gimbangi se basse avec sa moutakani de télévision. Kaka bakimbangi se toye bakabango pete bakombo na bango pete. Non, bakoloba yango bien. Tout le monde a quand même lire le bani ni que pasteur a groupe tel à zakoloba. Hein? Kaka bozo bani ni ba pasteur a pasteur. Pasteur ni la gimbangi se basse ba batanga komo na télévision. Pasteur ni la gimbangi se Asali kubu na mwa sabato, pasteur ni kaka ba iglesia etikata to mona ka yango. Papa, bo meringo sunzela na sute na ko pota bino un jour. Mo pota ba ngoka batu nyoso ba yeba pona ba batu ebele ba zo vivre na ignorance. Na ko zela nzamba yebisanga indenga ipsinga yike kende na kimbangisi. Nzambe swa pisinga zo pouvoir na pa na ro ba nyoso. Sikona ba Pascal bini ni ne je point. Ngana ko je binote naza ka nzamba ro bana ngai nene psa ngai ke edingwe bana lero bana osamba na kimbangiste ndenge nzamba ebisi o banda kusamba na kimbangiste ndenge otiki ba makambu nyoso o se convertir o komi donc o tubeli nyoso otiki nyoso o komi mo santo o komi saint est-ce que catch na yo ko continuer ngo kakato ozo changer musala. Dans le Bible, il y a un petit catch. Dans le gouvernement, il y a un langage jubilé. Pour moi, ça a été mon salaire, la lettre, il y a pension. Dieu le salaire, le salaire, le petit salaire, je ne sais pas. La lettre, il y a un commis pensionné, mon salaire est soutenu. Il y a un salaire, l'État, il y a un lettre, il y a pension, et il y a un le jubilé. Est-ce que des jours qu'on tipe lettre en gros, singe d'un à l'état, bas salé là, on n'y a pas. Non, bat n'a pas un an, basolanda de Camboana, basolanda. Avocat. Basolanda. Y a dit, Tozoko bat toujours, moi, dame, pour n'a chuté vers la fin de l'émission à Bissot. Il a dit que les filles m'ont copé car on a dit internet, ma casse, c'est ça, il y a référence que. Azwa ki siye dingwe le kinayo opo oye loba ki deja na debi ya emisyon to tanga te me tala kaka to ebi kaka referans omoni Karin Mokonji omoni e dingwe yango vraiment mo eto le kango pe ezate ye edi eske oko continue toujours o travaye na Karin Mokonji ndenge batu nyoso ba ebi biso nyoso to ebi ke mouta simba Karin eza e dingwe
na robaga bien Karin joue numéro na ngai soye bo e bungi joue numéro na ngai plus 243 789 77 77 na PC parce que tout bien na ngai soute ah obé bana na yinku to koyoka to sur la carinte napisaka ki na obiso soto ebi eza vie na oye kuta defanda ko makasi bana pasa ko to baswana kaka ngana carinte swana ekomi ekomi affaire na bino na bi bien ki na yinku ka sur carina benga ngai te ngapena benga carinte tuza kandi ngona kaka mo pese deja ni na zona pesa ni ni pese deja ni mero na pese ni mero abenga ngai po to arrange zimi bali si ma toyeba ana o evite po na yo bongoli no motema yatsikali na monde te na za ko evite so na na bongoli motema so na bim da so na bongoli motema na komi mape karini mo konzi rangana ke a rotika la te de ke karini mo konza simba kisite ha kai mo konza simba kisite po nyu se la kama lo bayanga na zo proteger ah yo ndo simbera e Yes, Simba te yo simbela naona. Eh, ana pusa o Simba kiste. Likamwela ndenge nini? Onga ro bape e kole kamai. Okay. Merci beaucoup. Ye di to chuter vraiment vers la fin émission na biso. Ye di na ba onyo so balandi yo, na ba onyo so pe ba yeba ki yo na musala o ya kacher. Na bakisi na yo pe lelo o changer o bongoli motema okoki kolobela bangoni pa ebele pe bazondi mate okoki kolobela bangoni eh nyo soza oni mate na yebi place za kolongwa mabelo baba ba sa tricage ne place za kolongwa me boye bango bien ke etingwa bongoli motema na yo soki na sala ngol susu bobambanga mabanga soko sali musala wana babamba omaba bobambanga mabanga na lula catch mabe me voir que na boy musala yango na tina na ko ba pe bien que na tina ka ta zo bunanga ngame tango to bete dingwa ete baba kani ni edingo zo bunanga bakisi na ye abombe on kote mo ka zo bunanga bakisi me na boy otikangai simo kimbango asapesingai maya nkamba apesingai mabela nkamba azana maluba papa ayibisingai na koyiko trahiri yangote oyoki njira nkamba ngana kolembate ekumuloko la porte nanga ya ndaku na porta wese L'air n'y a pas de soucis pour que les gens ne soient pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne de transport aller et retour. Ils ne sont pas en train de se député na biso ya pas en train de se ministre des Sports. Tout le monde est en train de se faire. Sote bitona match makas yaka ko trouvenga to ke ne papa Simon Kimbango kiambale peza e papa Simon Kimbango kaka prière a kosala to jo coupe deni kamba ya ki coupe wapi akende ke papa Simon Kimbango prier un temps atunginda ko deni kamba ya tunginda kumoka munene na nkamba pondenge simo kimbango apseke bango ko oyoki na koroba yango bien mormor tokutana ngana yo tokene nkamba totikanzela za kolanda wala biloko yana yango osuza kitamo susu oyo kuvya mbaloyo ekoleka bapaserva kofinga biso ndenge 60 stwalingi na sina comprendre bino pour réussir à résoudre parce que na sako musika na komi musika ngana simo kimbango tozana biso bien tozo solo la bien na zo mona ye pa zo mona ngai zo mona
Bambote na batu nyoso balandi yo soki ezali. Na pesi mbote mingi na bakimbangiste. Na bata catholique, presbytérienne, armée du Sali. Na pesi bango nyoso mbote. Donc na bosani mwasi na ngai te. Na bosani mwana na ngate ba bokilo na ngai Mireille Elida totele. Na pesi bango nyoso mbote na pesi mleki na ngana poto Kelimbaka Gérard na pesi mbote na pesi mwana nga Makidiba na mwasi na ye mbote mingi na pesi Pablo na pesi na bakachero bazana poto boye bake edingwe asabonga miatiki makamu nyoso na nayi kosala soki bolanda ngai bolanda ngai merci. Merci beaucoup Yedi. Merci vraiment ndingo ndima ki pe ko le ko passer temps oyo le kana interview na biso et l'autre pe sio vraiment merci. Merci maman. Mais on sang na Karine mon konzi. Ninga ko benga yote. Karine mon konzi bi problème nto za on entre en gana. Ya li secret sur mi bali. To be bani. Ko be ba ho le fo ba na la télévision mon bali. Pour ça là il passe à Benganga. Merci beaucoup Yedi, merci vraiment la bino nyonso pe bolandi biso. To komi na soka émission na biso na pesi. Un grand merci na admirable Glody Mesa. Babi muto ayebi musala ki toko. Merci beaucoup na yo pourquoi pas Azini Kumbi papa very very de moi. Merci beaucoup pour na assistance na yo pourquoi pas à petit Jésus hein petit Jésus Kelly Kembo. Un grand merci na Nadine Yota de Switzerland de motema tonton Honoré maman na rien na Preston. Papi Ekofo depuis Turquie balobi muto aleki yo na Turquie azate papi Ekofo merci beaucoup na yo patron James 007 depuis Paris merci beaucoup merci na naming et PDG Amboka. Sunga orphelin à 1 dollar. Alia Amela Alata. Initiative de maman Emily Setimayinga Mwasinzambe. Na 1 dollar na you, tu peux sauver une vie. Notez bien. Descente et cause à la bongo, naba orphelina. Mokoule le 24 décembre 2021. Mais surtout ça, la boule, livre à souvenir et fou maman. Même après la mort, même après le retour à Christ, Yaya Misana Biso et témoigné Biso Iboso Nazam. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité. 1 dollar pour nous soumettre au félin. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre 1 dollar. Avec 1 dollar, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimayinga. Nzamba pambola yo pour na ONG Vida. Na 1 dollar. 1 dollar seulement. Et que permettre ONG Vida Bakende à collecter en Bakende, couper ça ba orphelin. Na opération Muneno Barosala le 24 décembre il y a année oyo na kola na moi passe mais nazala orphelin na yebi bon est-ce que azangi baboti celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel toi en pour ça tout c'est prêt bon 1 dollar à pamba et qu'on foute la orphelin mon classe topé ça 1 dollar ya pamba pour na bonne année orphelin
azanga lo sauté so sauté fufu ya koliate to bi misa Christ et quand tu pesa na auto zalon 1 dollar na linga orphelin na on a lobby 1 dollar na biso ya ndena lo baboué benga na numéro wana opesa 1 dollar non ndenga na zo pesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala canal malamu ya kutina mbongo na yo to le bongo na mpesa ibank RTL Money bala nyonso ya Canada to États-Unis bokotina oya koboya kopesa 1 dollar na ONG vide pona kosunga bana ticket façon na ko popola ye akolapa c'est le pasteur lité ya Canada mutakala na kolo santé nationale puissante chez docteur Kati Munga comment na wayi sœur Kati Munga nazali naturothérapeute nazali kosunga bandeko bazali na bokomi ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe infection urinaire prostate azoospermique obota ezali te rhumatisme nerfs sciatiques goutte règles douloureuses glaucome vision floue moto passe intense sinusite awa nazana kati ya laboratoire awa nde bisika na sechaka ba plantes banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango oyo esika na salaka ba formule na ba solution na nga merci na équipe mobimba ya maison chez Kati en particulier Joyce Bolala eye bino batu oyo buza na posa botinda biloko na bino ekoma na kisasa na ndenge kaka botieli bo hésitete agence ezaka ka moko zibe service ya José Bayila agence zibe service ya José Bayila yewane azala ka mundelete azala ka mutu mwindu na moma ya confinement zibe service a meme ni biso biloko na biso na mbula moko conteneur koki kuya 6 fois 7 fois 60 fois agence na erop mobimba etikala kaka moko zibe service eza na reine ba numero kubenga yango wana kubenga zibe service eza kusala musele awa na kisasa eza bongo place ya kubunga te na Saint-Thérèse na sima ya station mbala moko za mobimba afasi na yango la police zibe service eza wana bana biso toza kaka na kisasa te toza na Angola toza na Brazza, toza na Mbanzango, toza na Matadi, toza na Boma, toza Tinaka. Les bango na moma ya confinement, na bango, na bazansi na bango, balali. Biloko yete ekomi na kezo ya ngai. To ba congolais, bobi ba réalité nini to passé na ngo na mboka. So kinga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. So ki l'état s'est décidé to mona sou ba fazer na zelate. C'est difficile ya osala ngo nga moko, c'est pour ça na zo lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na bato nyoso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba songa biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste aveni kombo nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyoso yo ba ko assister biso Pananga, moni sangalo boko na yo. Naipa na yo, mo santo yo, moni sangalo boko na yo. Zambalolo yo, azosale, azosale. Zambalolo yo, azosale. Azo sale yeah.
monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na samba lolo yo azo sale azo sale samba kaba sangolwe azo sale azo sale Salilanga Yesu Yesu oh Salilanga Yesu Yesu Alléluia Yesu azana pomoi Komba bana Yesu Komba ba Tirobo Yesu na mingi na tatu na Yesu Papa na ligi na temoye sanga ngola ye Na pena dato na bonsa pena yo Swa bato Yo kabo senga nanga Samba kabasa ye Yo kashije nanga ye Samba ngola ye Na ye na papa sinanga Ibo sabo sambena yo Na ye na kosanga nanga Ibo sabo sambena yo Salila nga yeso Yeso Salena na Yesu, Yesu. Salena na Yesu, Yesu. Salena na Yesu, Salena na Yesu, Yesu. Kunela na Yesu, Yesu. Kunela na Yesu, Yesu. Kunela na Yesu, Yesu. Kunela na Yesu. Ayo ki
bosenga na nga nzamba kapasa ye ayokisi nzela nga ye nzamba ndonda ye nazalaka lokate apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka nga yoyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apamboli nga yeso yeso apamboli nga yeso yeso Dieu vous bénisse.